Na kombo na tata mwana pe tata molimo mosantu na bayebaki nsima totangaki na loyembo ya David, Psaume de David 15 verset 1 tina 5 ya mobimba nango uta verset yango kino na 5e verset. Tokendaki na Deutéronome to rappel ya mibeko tozwaki yango na chapitre 5 verset 1 tina 21. Sikaboye tokoleka na mukanda ya Josué chapitre 1 verset 7 tina 9. Josué chapitre 1 verset 7 tina 9. Tokoleka pona kosukisa na Ésaïe 65. Ésaïe chapitre 65 verset 17 à 25. Ésaïe 65 verset 17 à 25. Soki tozwi etangelo ezali boyi. Selon toute la loi que Moïse, mon serviteur, t'a prescrite, ne t'en détourne ni à droite ni à gauche, afin de réussir dans tout ce que tu vas entreprendre. Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit, car c'est alors que tu auras du succès avec tes entreprises et tu réussiras. Ne t'ai-je pas donné cet ordre? Fortifie-toi et prends courage. Ne t'effraie point et ne t'épouvante point, car l'Éternel, ton Dieu, est avec toi dans tout ce que tu entreprendras. Na kombo na tata mwana pe molimo mosantu. Amen. Tokoleka pe na Esaïe bana moko. Esaïe chapitre 65 verset 17 à 25. Soki tomoni etangelo ezali boye. Na kombo na tata mwana pe molimo mosantu. Car je vais créer un nouveau ciel et une nouvelle terre. On ne se rappellera plus de choses passées. Elles ne reviendront plus jamais à l'esprit. Réjouissez-vous plutôt et soyez toujours dans l'allégresse à cause de ce que je vais créer. Car je vais créer Jérusalem pour allégresse et son peuple pour la joie. Je ferai de Jérusalem mon allégresse et mon peuple ma joie. On n'y entendra plus le bruit de pleurs et le bruit de cris. Il n'y aura plus des enfants ni vieillards qui l'accomplissent leur jour. Car celui qui mourra à 100 ans sera jeune. Et le pécheur âgé de 100 ans sera maudit. Ils bâtiront des maisons, ils y habiteront. Ils planteront des vignes et ils en mangeront les fruits. Ils ne bâtiront pas de maisons pour qu'un autre les habite. Ils ne planteront pas de vignes pour qu'un autre en mange les fruits. Car les jours de mon peuple seront comme les jours des arbres. Et mes ennemis jouiront de l'œuvre de leurs mains. Ils ne travailleront pas en vain. Et ils n'auront pas des enfants pour les voir périr. Car ils formeront une race bénie de l'Éternel. Et leurs enfants seront avec eux. Avant qu'ils m'invoquent, je répondrai. Avant qu'ils aient cessé de parler, j'exaucerai. Les loups et l'agneau pétront ensemble. Les lions comme le bœuf mangeront de la paille.
et le serpent aura la poussière pour nourriture. Il ne se fera ni tort ni dommage sur toute ma montagne sainte, dit l'Éternel. Na kombo na tata mwana pe molimo mosanto. Amen. Amen. Tobonde. Na kombo na tata mwana pe tata molimo mosanto. Tata Nzambe kolo Yesu pe papa simo kimba mkianga. Tozongisi matondi pe matondi epai na yo Nzambe na biso. Obateli biso butu mobimba. Pe uposo mobimba. Lelo yo ezali yenga. Ndenge esengemelaki biso ete topema mokolo yango po tobulisa yango tokumisa kaka yo Nzambe na biso. Opesi biso ngonga oyo tomati na etelo esika oyo tokoyoka liloba ya yo Nzambe na biso ya bomoi. Liloba oyo tokoyoka ka yango nde kopesa biso makasi po ete na mokolo ya suka ekoka kobikisa biso. Ngai nazali kaka moto. Bayebanso bakolekaka wa papa okosalelaka bango na lolenge nyonso oyo yo osalelaka. Telemela na makolo na ngai nkolo. Lobela na monoko na ngai nazala kaka simple instrument. Mayema kobima pa na ngai ezala yanga te me ezala ya yo oyo kopesa nga. Nga nazala kaka instrument kaka eloba. Me kuna ekokende bandeko bana na yo bayoka. Po babomba pe biso me ipe tosalela yango pona mokolo masuka ebikisa biso na kombo na tata mwana pe molimo mosanto. Amen. Na kombo na tata mwana pe tata molimo mosanto. Nwangonga oyo epese mini biso awa tokome na 13h25. Na sengi attention ya moto na moto. Eza ngonga ya kolala te. Ndenge bakote ya kabiso tango nyonso. Nde ngonga oyo esengeli tozala concentré po toyoka. Pe tozwa likambo oyo tokozonga nango na ndako. Na baye oyo bazali na bwanya ya Nzambe deja kotanga pamba ndenge na tandi boye bako resume deja matei nyonso kuhuta na nzembo ya Dawidi oyo na tangi na mibeko oyo na leki na rapele mibeko pe na mukanda oyo ya suka oyo na tangi. Soki ko resume yango na phrase moko tokoki koloba boye. Nzambe asali mokili ya sika oyo ekozala ni pasi ni maladi ni kufa esemona ya sika. Kasi batuni nani ya kokota na mokili wana ya sika oyo Nzambe asali epona kokota yango ya réponse bapesi biso nde barapele biso mibeko. Voilà résumé à ma tête. Mais ce qui te koloba, juste kaka pona ko clarifier wana na phrase simple matei oyo ya lelo. Soki mutu alini atuni batani na makambo nini balobi nini eza facile. Nzambe asali mokili ya sika pona bana na ye. Mokili wana ya sika ekozala kana pasite. Me batuni nani akokota kuna na mokili wana oyo akobatela mibeko na ye. Sikoyo tozonga tolakisa ndenge nini Nzambe pe mituna wana eyelaki. Loyembo ya Dawidi oyo tangi ya 15 ndenge tolobaka psalm ezali banzembo ndenge tokoyembaka bikolo nyonso. Biso source na biso ya matei. Biso normalement bakimbangiste tozali très riche. Matei na biso tokozwa kango na ba source ebele. Na banzembo. Na ba maloba oyo matei oyo ba papa na biso batei biso. Bible oyo tata Simoki Mbangu kaka tikelaka biso. Donc c'est-à-dire que topuisaka matei na biso. Soki na Bible okoki kotanga te atana maloba papa o alobaki oyoki yango ozili kamukuna
Soko landa ki maloba papa te ata na nzembo oyo yebi matei ezalakati na yango batuni awa nzembo oyo David ye moko mutayemba ki yango biso nyonso toyebi David mosali munene ya Nzambe mpe Nzambe alingaki ye mingi penza kutu abandaki kobenga ye l'homme selon mon cœur po Nzambe alingaki ye mingi na mayemanso David asalaki ndenge biso mpe kaka na ntango oyo po ndenge ye moko kutu motei ya liboso tata simoki mbakianga nazali koloba na biso otei oyo ezalaki kala te ya mpe ya sika ndenge tozwilaka metodologie na biso ya kotei otali likambo oyo elekaka na ntango ya kala nde otali ochango ositiwe yango na ntango ya biso siko na ntango na biso elobi nini na kala David ndenge ayebanaki bambonaki ye vraiment moninga ya Nzambe vraiment parce que Nzambe alingaki ye mingi mais David mpe asalaki mbeba na suka toyebi David akweyaki mpe na mwasi David mabe na ye mpe azalaki na basi 300 mobimba ntango bato bamoni na ye mpe David na ye mpe akwei na ye susu na likambo nde mwana yango sikoyo na ye boka betuni Nzambe bongo nani kaka kokota kuna na lola kuna na mboka na yo ya bule soki mutu totyelaka motema kutu ye wana akwei na ye ebongo nani vraiment oyo akokota kuna alors epesaki leso na mutu nyonso na ye moko amitunaki nani akokota po kuna balobi qui va habiter avec Dieu question mutu ya mokanda yango wana nani oyo akovanda kuna na Nzambe sikoyo yo moko tumituna nani sikoyo mpe na ntango po tomoni banganga Nzambe ya ndenge na ndenge ya mangomba nyonso ezala biso ezala oyo baza libanda baza kokweya bavide yo banini nyonso sikoyo toza komituna finalement nani akokota do question na mpe biso toza komituna ngo po tomoni bato nyonso na biso moko na bango bato tokumisaki ndenge moko yango sikoyo nani akokota question biso nyonso réponse na mweza musika te Nzambe arepondaki ye mbala moko oyo akotambolaka sembo oyo akolobaka lokuta te na monoko na ye oyo akotukaka ndeko na ye te oyo akosalaka pasi na ndeko na ye te biso maloba mabe eza te na minoko na biso bamususu likambo ya kosambisa yango oyo ozali zuzi me lokola bapesaki yo kanyaka moto azali innocent okondane ye ndenge mokanda na Nzambe alobi oyo akozwaka mbongo te mpona kokondane innocent fo azala juste ona nyonso wana biso nyonso wana toza nango makambo nyonso soki totuni awa mama dingani tata dingani devisangata mosanfa oyo alobi Bible oyo akopesaka mbongo interete ngati mutu nalobi na Bible kutu ayebi ke mutu akoki mundimi akoki kopesa mbongo ya interete est-ce que biso tosalelaka yango te donc mitala kaka na question wana David amipozaki yo mpe sikoyo se situe nano na contexte wana nani akokota batata mpe bamama mibeko oyo totangi eza rappel tosali po question nango yango wana question mutemeni biso wana nani akokota kuna na lola mikolo nyonso na kanisa tozolanda papa surtout na voyage na point noir toujours mibeko landaki te nyonso ya ntongo po toujours mibeko bazali korapele biso na ntango ya kala na bana Israel Nzambe abimisi bango ntango abimisi bango na nzela bazwaka mibeko nano te na bokosoti wana te ntango bakatisi mai nde bakomi kuna bamoni vi oyo babandi kosala na bango nyonso basali mpo na nini babongisi bikeko basali nyonso mpo babana kosambela
Mais pour Moïse, tant Nzambe abengaka bitala bato na ndenge bakomi. Nzambe apesi mibeko. Kende kotangela bango mibeko oyo. Bobo sala teke bo uti na Egypte. Yango Moïse azali ko rappeler bango. Nzambe lobi bobo sala teke bo uti na Egypte sika bozalaki na pasi. Ngai Nzambe na bokasi na nguya nanga. Na bimisi bino. Na bimisi bino na sika bozalaki na pasi. Mais lelo, quelle ingratitude batongo babosa na bango Nzambe wa. Et pour preuve, Nzambe eloko nyonso soki mbebe conséquence nango ezalaka toujours fâcheuse. Soki mbebe ye na likambo ya Nzambe conséquence nango etumbu nango ezalaka toujours paseyaka. Pasi yeyelaki bango yango Nzambe asilikaki mibeko lokola batosaki yango susu te. Na bango nyonso 600,000 wana mibale kaka mutu bakomaki kaka na mboka ya elaka wana na ba oyo babotamaki na nzela. Imaginez 600,000 personnes mibale bakoti. Toto abuta tango ya kala mbeba eyaki na Sodome na Gomora boni babika kikono loti kaka na bani. Toya na tango Noé ebela batu wana nyonso Nzambe asalaki boni babika ki 8. Siko na tango na biso combien oyo bakobika suite ya bambeba na tango ya kala mibeko pe na lingomba ebandi lelo te. Biso tango tobotami na mboka bayaya banizalelaki bakolo batata wana tokutaka biso mibeko ezalaka na nkamba ndenge na yebisaka bino ezalaka ya kosakana nango te. Mibeko ezalaka pasi mingi na nkamba ke na mbeba kaka ya muke babimisi na tata na mama babengani bino nyonso bokei pona mbeba ya mwana ti batangu bayaki kosenga bolimbisi na mfumambanza alobi bino boza komona mibeko eleki makasi. Bongo bana Israël bazalaki nango combien? Bana Israël bazalaki nango 603 plus 10 oyo Moïse ayaki kobakisa komi 613. Et bango babana kosala ndeni soko tosi mibeko tosi yango nyonso balati robe mulai bakomeli yo balwa nyonso tout. Donc tango zoleka oyo il est vraiment azamu motosi ya mibeko. Mibeko ya bana Israël ezalaki trop dire koleka. Tango batata basengi eke nkamba mboka etonga mananu papa kokenda biso na rigueur boete sinon te batu bakoya na bango te abibo ngai te bon ça va na ndimi na léger botomo mais mukolo tata koya akoya kozongisa mibeko na nyonso tu ngai na kozala na ngakutu te to monyango si lelo toza kobude biso nyonso mibeko eleki mingi na kamba pona nini nzongo mibeko eza ya sika te biso ezalaka nango deja kala na lingomba tala tekniki batata na biso bazalaki nango kote ya mibeko ezalaki ndeni nakaza bambuta bakocontredire nga te mutu aponami atei akoya atanga mobeko oyo eza facile pa na ye aye soka yibaka te mbala moko aye pa batata mpe bamama boyiba te asukili kaka wana parce que ayebi ke yazalelaka nango te kuna na ekopo azali wana kuta kostanga akotusha kutu kuna te kuna na kindoki azali akotusha yango te mobeko oyo amoni oyo aye eza juste mesure na ye yango oyo akoya koteya na bato alors mfuma longo atali amebango baza mayele te bakanzi baleki nga na mayele na 85 asali biso circulaire muteyi nyonso akomata liboso awa atanga mobeko nyonso uta ya liboso tina 10e elakisi nini lefe ya kotanga ngo kaka okota ata olimboli yango te etali ete lokolo otangaki yango kaka
c'est que vous avez été dedans. On s'est là, on t'a expliqué. Mais le qu'on va qui y batte, qu'on s'allait coboter. Nous on se le qu'on cite nous, na yo toza na kati. Moi yo ki mango susu ezate. Na tamu na biso oyo muta ko pona mubeko azate. Mibeko nyonso za mubeko. Tolandi mikolo leki tata simuki mbao kyanga nza ko loba nini. Nani akosambisa biso nyonso zozi. Kolo Yesu akosambisa biso. Siko nani akufunda biso pa kolo Yesu. Mibeko Moïse mtu akufunda biso epa kolo Yesu. Ngaya mwanite tala bangoyo mkalo pese nga yango. Kolo Yesu akosambisa biso à travers kaka mibeko. Akotaka kusambisa biso na longo mususu. Batata pe ba mama. Ezali pasi mingi pe mawa. Tina tango yo biso na niveau na biso. Bakimbangiste. Qu'il faut pas continuer à toujours côté à biso kaka na mibeko. Oh ezali déjà à peu près 37 ans. C'est pas facile. C'est que tu as négligé la liboso. Il y a ça pour le biso que biso to kotambuza mukilio nyonso. Et mibeko kotambuza mukilio yo oya ye. On suppose que biso toza déjà aguerri na mibeko wana. Poto te ya bato. Abo biso moko to kote ya bato mibeko ngo kutuna to simbi amote. Tozo luka makamongo ekok. Ekokokela ndenge ni. Nzembo to kosambela awo. Nzembo yo misatu to yembi. Nzembo wana ngapele ngaimbala moko likamba. Emvuluzi kwa ngeto izidi. Totuni motuna nganzamba kwanda kwa ni yene. Pour misusu lokola to yebi vraiment ça c'est nzembo te. Na menga ko expliquer bino nzembo ko laxi. Biso vers les années 72. Tant que zalaka na matutu na tango wana amboka. Sauf aussi c'est répétition à 18h pourtant on a 18h sur le beti siffler beti tout ça là tata moko voilà so ka beti ka bino nyonso moi si mobali ata ko vala na moko mutu na kwena ye nzela na ye répétition katani biso siko ba flûtiste photo kende et pas ya tata mfumambanza et so to komi wana nzengo to kobeta ya mwana aba 72 wana batata to kutaka o bazalaka ko lakisa biso biso to kutaka batata ba mikolo neti batata kumpenda wali andika ne batata biso to kutaka na matutu ba batata kumpenda bazalaka bangonyo kwa nwani balumbuzu bangonyoso wana batata wana to komi pa ya papa nzengo to bano yemba mukaka au fur et à mesure to za kokola c'est maintenant que je commence à comprendre que non et ça question de to za tuna kanzabe question yo avant d'être si moi qui m'a entendu après na Brazzaville j'ai eu la chance na recevoir la naïe biso tant que cela qui va na mikene na loni to bataki ko kende ko ye ko la makamwanza dans le camp pasteur école biblique et bandaka bataka ya liboso wana bataka école biblique papa mote modila papa wana nyonso première formation d'équipe deuxième troisième mais quatrième temps le combat na suka papa mfumalo wakangana na école mo kindoki moko se développa kana kuna ekoma kama kasi tumona bibebe ya ndenge na kana na mukolo wazo kuna 4-5 personnes bokundi na 8h vers 11h bokundi mususu na 14h bokundi mususu alors école ametana maka tiba eko déplacer mo ekomi na molekitsuka mais biso sikoyo bana mike na ba yaya otozalaki na bango notamment na tamu wana na biso limikaka baye o bayaka kosala mosala na kama baye bayebi ngombe kitsuka bien et pas na biso des limites ya ba étranger ya wana yo mukolo mboka babani après ndako na biso nde bakolo mboka bangwana mais biso muto ya bango pe na biso bauta baningizila tozalaki juste suka nde biso mais qui risque na ngambo na biso na papa fuambaza pe na ngambo na biso alors ba cousin na ye bazala ngambo ya bakolongo
Biso, nous étions obligés, il y a des chaque mercredi, chaque vendredi. Et le professeur Wana, papa Silou Matondo, il est né pour te Naba papa Simon Bango Nyos, Babiso Banamike, Bango Bayaya, Bazala Kikuna. Ne bazamote ya biso, que tata Simon a kozonga, Bokomona ye, Bokovana na ye. Na ye Bazala Kiwana. Biso Nyos, Tozo ye pour la classe, Biso Banamike, Bango Bayaya. Baye bisa biso likam. Ne kuna babana kote ya biso. Papa Fouambanza avant na côté. Ce que le professeur a dit, explication y est pas prise. Donc biso na autre zalaka na tango wana tobenga ngo calendrier. Likamu so que papa Simoni Maukianga na lobi likamu moko pa. Na benga ndeko yaya. Et dans le calendrier wana ndeko après ça likamu. Ah oui, c'est que to komi place pour. Donc to yebi évolution makambo mpe ndenge za kotambule. Mikolo yo na phrase ya papa Simon. Nyonso ke Nzambe alinga sana mokili ya sika. Na kanisa na Point Noir, na Gambonga, na Brazzaville alobi yango. Ke na mokili wana tozokota kolela ye kozala te, pasi kuti kozala te. Nde makambo oyo Ezayi bayebisaka ye mpona bana Israele. Nkolo tata Nzambe tango ayebisi Moïse tango akufi, yango tetangaki na Josué. Bana Israël bamoni kana yango bakoti yango ba rappelaki Josué ko se séparer kutu te na mukanda oyo ya mibeko oyo Moïse atikela bino tata na bino so bolingi bo réussir. Nzambe à travers le prophète ayebisi bango bomeka kokene ni à gauche ni à droite mais botelemela kaka na mukanda oyo Moïse tata na bino o apesaki bino ya mibeko. Bon, Nzambe wana o alobaki na bango. Bon, o alobi na biso ke makambo yo misatu na tikili bino. Soki bosaleli yango te. Pasi na bino kosila te. Nini eza différent? Kaka même phrase kaka yango wana abaluli na sens mosusu. Même phrase wana alobaki ke soki mboka bozo kota ya sika. So bolingi bo réussir makambo nyonso. Ne vous séparez pas du livre de loi. Oyo Moïse appelle ça kibino. Kaka tangu na biso akomi awa baluki alobi makambo yo misato na tikili bino bolingo mibeko misala soki bolingi bo sepe soki kaka botenga mikaka fini pasi na bino bosila te. Iye wana kaka Nzambe. Biso kutu chance to moni Nzambe. Ngai na tuna kiye avake ni Brazzaville. Ah papa. Kasi selon ndenge balobela ka biso tam tozalaka na classe wana na calendrier. Nzembo tu limbi saka mutuna pe biso ba fritise to benga mutuna za masasite. Mutuna eza masasite papa. Nzamba kwa ndako ni akini ovobwe. Mboka moya sika eza kaka musika ou ndengeni. Alobi si to komi na mboka ngo yango zo rappeler biso vite fait mibeko et que to komi mais tala zo tala bato. Voilà encore une chose na koyebisa bino na yebite likamwana et soit kinga mingi mais c'est comme si bato bachaki yango kate biso na selon calendrier na biso to meka ni pe ko discuter na bandeko mosusu. Tango yo tozokota na makambo ya esemo mukili ya sika yango phrase papa bimisaki soki boza bato makambo wana biso nyonso tolanda kango. C'est vrai façon ya kointerpréter yango ya kotula yango moto na moto se différent ndenge na ye mais na biso ba misusu oyo ezalaki passe tolongwe centenaire le 6 avril 2021 tosepeli. Alors non, eleki ka muke jie, mama kwa kianya ke ipo na nini, akepo asenge na biso likambu po eko akosala manoki noki. Bolanda ngabi. Et l'année à centenaire est coïncidé na 70 ans. Il y a âge wana. Il y a yé, Nzambe molimo musamba. Or, là il peut mutona keyaka je crois dans septembre tona ko lobela makamba 70 ans. Na mesa kaka oyo na lobaka na bino ke chaque 70 ans
nzambe asalaka likambo. Asalaka likambo. Et 70 ans après, nzambe abalolaki elongi na ye na bana Israël. Pour que pasi na bango eyaki kosila ayokelaki bango. Qu'est-ce qui s'est passé dans le mois de septembre avant de commencer dans le mois de octobre de 70 ans? Phrase papa aloba en plein tilt. Biso nyonso to yoka yango. Lokola bazate ya biso tozo changer na biso kakate. Je préfère kutu là que nous sommes à centre moko kuna na ndimba kenge na zwa ba bébé là que ne ko garder ba bébé na ngakuna ba sala na ngai. J'espère que to yoka kyangu ngate muna fonda mo. Mutu nyonso yoka kyangu. Est-ce que di loba wana ezali malamu? Donc biso nyonso awa mutu malamu azana yete. Et ce qui est encore crié, personne n'a réagi dans les Cambouans. Namino Banzambe, Bimakaka Maloba Bibale. Ce qui malédiction, c'est bénédiction. Mi balé kake Bimakaka Banzambe. Na pesi bilon d'accès. Na 89 ou 90 comme ça. Vidéo et comment circuler sur ce bicolo, la monnaie due en plein sous. Papa Mfumalongo batu bakeko somba dimanche liboso porte ya centre d'accueil asiliki alobi soki botie fwe na bengi na bino mutuka munene e ya ini ata bino nyonso tu wana bokufa e soki pe boye kolela awa na kata centre na tumbi bino ngai te maloba wana ezotambola bakati nyonso baba nango réaction nini ezalaki ya bambuta na tango. Tout le monde, papa Bakoya Kiwana, papa Nkimo, papa Wanzungasa, papa Mfoko, papa Kosala Boyete, Kosala Boyete. Et biso na koreki na tamwana, to lala ki na mabele. So boyoki les ala nzembo moko eza wana za boye. C'est nous qui avons chanté. Mais les 17 septembre, papa lobi que Akosala kana ye pour amoni pa na biso eloko sante. Alzo ba bébé, akele ko boko la kuna muta ko mona ba moti muta et personne n'a réagi. Uta na bali mbuta tina se. Nini moi? Ngai j'ai fait de mon mieux na bengi papa Moudou parce que c'est mon collègue de classe. Na bengi a bikofe. Est-ce que ni kamouane le ki wana bon mon yango rien? Heureusement que maintenant qu'ils se sont ressaisis. Il y a vraiment quelque chose qui se prépare dans le retour dans Brazzaville. Il va se passer quelque chose pour toi. Jamais tu vas dire que tu vas te coller. Il y a des gens qui sont longs, ils sont longs, ils sont longs. Ndenge batata wana bayebisa biso. Soka binisika le loba muke ya mabe, bolala na mabele malamo. Bolekisa ye kutu journée te. Liloba ya Nzambe ata eumeli ekosala. Na beti la kabino lisolo awa que papa Mfumalongo akweyaka likolo ya tribune na nkaba. Lisolo na batu bayebi yango. Engamu tunakenda kolala na mabele na koreki poto senga bolimbisi alimbisa kabisa. Na beti likino susu mu lisolo que ba chorale centrale ya nkamba. Baba nako yemba na katanda kwa kilo. Ba déclarer nzala asirika ba fleur ko bisa banzembe. Ngai mutu nakenda ki kosenga bolimi sinaba na koreki wana pona ko calmer likambo wana. Bongo bato bombuta na biso actuellement. Beaucoup biko kutala likambo wana te. Liloba wana bibaki wana samedi na point noir abibisi ni. Lokola mabezo si la karate. Tozo kende kote moko to kokende mabele ko fumama. Emili ba. Je sais pas ce qui va te bayoka ki. Alors bien, et personne n'a réagi. Batata beba maman. Tu as distrait ou bien nini? Hier, tu as eu l'accès, tu as eu l'accès, tu as eu l'accès. Quel soit tout, nada kokota kou. Besoin de Kolobayoka, besoin de diriger le monde. Et c'est le monde que nous allons diriger. Boye, nous sommes encore distraits. Mais bien comment tu as l'accès à battre? Là, nous sommes assimilés en mode. Yango batata pe ba mama. Pona ko tata mingi te. Lisese moko na za bango ya suka. Oyo bateya kabiso na tango wana bomwana.
Tata Nsingi. Muta Nsingi azalaki notable na mboka. Abandaki pe kosalisa bato mingi na mboka na bango. Soki likambo ekweyi, asuki. Mais il s'est fait qu'un jour, ndako Muta Nsingi eziki. Muta Nsingi ndako eziki, tala réaction ya bato na bato. Bakususu bamumatali kuna mabinga wapi na ndako Muta Nsingi. Ile pe alekisi to arepela kaka. Babaliki. Baya mususu lobinini. Baya ni Muta Nsingi, yekuta yepe na ndako mo aleki tout droit akema ye. Bato mususu unga makelele nini nini wana ndako Muta Nsingi za kozika. Bino mtu boza kuna motale na ye. Wala ke kopeteka mefo exact. Mais moi groupe de gens bapondani ba kuna pena tango bangoka ba pompier bazalaka te. Badi ba mama mususu badi ba mai bazobwaka bisa na mboka to bomaka moto la mandala. Bakati mandala bazako bomba. Mais une partie zikaki maintenant vous me bikaki. Et enfin curieusement l'État y est pour besoin d'enquête akangi mboka mobimba. Taba akangi mboka mobimba abaki motuna moko na moko. Yonda kwa Muta Nsingi ezikaki. Omona kini? Ngai atuka na boya ki kokoma kuna po fitaka ba problème na mona ikabili ngakuna atikala ki makwena nga. Saka. Ati. Bongo yo. Muta Nsingi kutu na lingaka yikutu atamukete. Zarawa. Basepare bato nyonso. Mususu nga makelele kaka bato. Na bongo yo. Ngai tanga moni bandi kozika. Na kima kimbangu malgré mes faibles moyens. Na kata kima mandalala. Na kuba kuzi mwendamba moto pour ndamba biloko ezika te. Yo zanawa. Qu'est-ce que je veux dire par là? Ndako Muta Nsingi yango yo tozali samba papa Simoki Mbangu eziki mukili mubimba komba Simoki Mbangu etamboli biso nyonso toza okura nango eza susu ndenga kala te ko bato babomba na kite boyebi ntina tolatelaka uniforme chaque dimanche nzambe c'est une forme d'évangélisation. Ndemo zoleka kaka boyi. Mutamoni wana banimbanise banani. Alukia yeba, apose mo curiosité, ayeba ti ayebo yeba keno nzambe, ayaka alata nzoto boyi na boyi. Mususu kaka wana alati no kimbangi afini yo pe malamu. Mususu nano ngenda lobi. Muta Nsingi yango eziki. Sama Simoki Mbangu etambole mukilimo. Yona makambo nyonso Simoki Mbangu, retenir nini? Bamususu bakoyebisa yo nga vraiment baeglise baafrikain wana yango te sawa zalawa bongo yo onga vraiment nalandaka misiki na bango ya kutamika soka zobeta kuna no soka na wana nde nasepela mais le reste rien sawa zalawa moto na moto bo biso sikoyo normalement biso nde biso tokende ko atteindre fait wana c'est-à-dire que biso tant toyokaki sango ya malamu tokendaki tolandi likambo yango po tobilisa milimo na biso nkolo Yesu yeyo aye tolobaki aye juge nde ye akosambisa bato na nini na mibeko kaka yo sango bakope po rezo tanto bato bazokanisa napesa parenthèse moke selo ndenge bayebiselaka biso yango ndaiso toza kozela ndaiso ekoya mokolo nini et puis quand la période ni pour battre moi confusion mususu tozalaka na mwa ndaiso ekoya mekoya sikoyo te ekoya après likambo moko keni likambo fumalongo bible elobi na biso nini bakoya kolanda bino basimba bino na bilamba mpo bolakisa bango nzambe azali wapi bongo soki ndaiso eye lelo oyo na ndaiso toyebi ke bato mabe bakolamuka te oyo akoya kosimba biso na elamba nani akozala te nzambe alobi ke mokili ya sika tokosepela
soki ndaiso eye oyo komona biso ke biso tosepelaki nani bakozala te. Donc kosepela d'abord nzambe akosala likambo. Nga natunaki biso toyebi ntango nazoloba boye bato tolenga kuna mikolo wana bayebi likambo naza koloba. Tata Simoki Mbangu ngana mukolo mosusu tozosala baprogramme. Ah bon, si vous voyez, papa vous savez, nous sommes au petit peu de la kemu. Kasi il y a un peu de poto. Alors, il y a un peu de kamamoto. Poto na koyake. Na koyaso na yesi ko bakolobani ke na yebo zwa magie. Oyo na kosala la miracle. C'est que na koya poto sikote. Photo de la dame likambu wana. Likambu ni. Ya mwa yemi sa kabino mikolo nyonso. Tozo zera likambu moko esala manano te na mokili. Likambu nini? Si vous avez dit que vous avez question. Vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que partout. Biso, tu y es bakanzembo. Il y a une réponse. Vous qui êtes au vinilanga, isuvuluzi, ukuiza sola veledi. Moi, mon zaya, son nom. Et tata Simon tout mose yaki tunatalanga mumatutie mazuke kwizila tokomona tata Simon Kimbangu kiangani na mapata. C'est ce que batata bayebisaka biso ekosalama mokili mobimba même heure, même seconde, même jour. Ne bato nyonso tant tokotala likolo tomoni oyo mutu siko mutu ango nani tango bokomona ye ba donc yende nzambe ali baye kotala mais tomona ka mutu ango yalata ka il faut ba bato wana bakeko kangai papa ko kende ko nakisa biso place mutu wana zali nde nzambe ye et puis pembeni ndako na yo mutu akufi papa ko pardon, yo le sambe la déjà dans nzambe wana la musa ebemoni. Yo siko le temps ba ko prier simité. Baba biso mababa voilà tamba ba ko mababa. Tout se préparer à moza koloba. Nguye za koya. Nguya munanya ko zwango. Question susu. Nanya kokota kuna na mboka wana sika. Ya ngoba tata ko mama. Oyo muketo zalaki nango. Mutu atunyo lelo balobi nini balobi nzambe asali mukili asika. Mukili ona asika asali mais nani akokota kuna? Question batuni nani akokota? Répondre kaka bana pele biso bipeko. Oyo to sala te, oyo to sala te, oyo to sala te, oyo to sala te. Pona kwa accéder kuna ezaka na voix moko ya mibeko. Na bongo tosisi na biso boye na komona batama na to mo santo. Amen. Tout ça. Tade to dina mu mazulu. Bika mwa mwezi. Bika kifumu kiza. Bika luzolo lwa kumabanga mama kansi bonto kokozulu. Dia kweto kwa lumbu kalumbu to vana lumbweki. Tuyambulila mfuka zetu bonto betu tuyambulilanga kwa batuvuidi mfuka. Kututwa sani mumbugu muniko kanti ututani na mukwa wambi. Kanyengevu iliki mfumo yengolo yelendo yezitusu amvu yavu kuzola kwase yomwana venela. Amen. Amen. Sengi nzembo ya batu baso.